Azwi mpe mbongo ya masumu, asombi parfum, aye kosopela Yesu. Yesu atalaki mabe na ye te, atalaki esika oyo makambo wana ebimi te. Yesu atalaki nde kondima mpo na nazwi parfum oyo te akende kopesa mibali to akende kosopela bato mosusu, me aye kaka epai na nga mpo ayebi ete soki nasali likambo epai na moto oyo, moto aza likolo na nyonso, nakozwa lobiko. Yesu abimisaki maloba na lipamboli mpo na ye. Me otala sikoyo yo, bato bayebi mingi, bato bayebi kobondela ebele, bato bakendaka na baeglize mikolo nyonso, bato babengi baapotre, baprofete, badoktere, baevangeliste. Biso bato tokoma bankolo Nzambe, tozalaka ndenge wana mpo tomonaka tondima deja kala, tokondima lisusu nini? Totosa deja kala, tokotosa nini? Oyoka moto azoloba, biso vandali nyonso tosalaka bantingo, eh? Biso pene eglise na biso mabondeli, eh? Biso mabolongo na se epai na amoni ke no epai na akoka. Nzokande te, mabe na biso tozobomba, bitamboli na biso, bamakambo na biso ya mabe tozobomba, tozoyanola yango te, tozomikitisa te, me tozoluka lokumu, bato bakumisa biso ke no toza basali na Nzambe, toza bandimi, toyebani. Ndeko wana andimaki moninga na mabe na ye, azondima te, azoyikaka mpiko na mabe na ye, me ye andimaki. Ndima okati na yo ndeko ya solo, oyo ondimeli Yesu, okotaka mabondeli, oteya, kosakolaka. Eske soki otali eloko oyo ozosalela Nzambe na lokumu yo olukaka, na lokumu olukelaka Yesu, eske ezali mpe na ndenge moko? Mpo lelo nalobaka moko mpo navandi, nalobi soki biso nyonso toza basali na Nzambe, lokola na baeglize abima batombola bato, baapotre, baprofete, badocteur, baprofetese, baevangeliste, bapaster, badiake, badiakonese, badisiple, soki lelo balobake no ndenge président Kabila ntango ayaki alongoli makambo ya batitre nyonso ya bacolonel, banini, bato nyonso bakomanda ali bokita, soki basali makambo wana na kati na eglize ke mosakoli, baprofete nyonso, makambo ya profete eza te, moto nyonso atikali mosakoli simple, c'est fini. Basali na Nzambe nyonso oyo bapote banini eza su te, moto nyonso botikali kaka badisiple ya Nkolo. Bandeko, eske ebele ya solo bakotikala na eglize oyo? Ebele bakokende osala baeglize po ete bato balingi titre, bato balingi lokumu. Moto aza ozomona ye mosali na Nzambe mpona lokumu nde azoluka. Nzoka nde soki otali mosali na Nzambe aza nde mowumbu. Me lelo mosali na Nzambe akomi likolo ya bana na Nzambe, bakomi koluka te mosali na Nzambe bakumisa ye, bapambola ye, bamikitisa liboso na ye, balembola sapatu na ye. Oyo bato bakosala meme epai ya Yesu te, bato bakomi kosalela basali na Nzambe ndenge moko. Mpe bandimi, omona mondimi na kati na mokili na bato azomonaka bakendaka na eglize na bango te, ye azomona bapesa soki valeur moko koleka bavaleur nyonso. Yango omoni nalobaka mokolo na mokolo, bandeko, moyibi wana ntango abandaki koyeba, banda kotamba, nani ayebaki ke moyibi akokota na kati ya bokonzi ya likolo avant meme ba Abraham, avant ba Moïse? Ete kaka na ngonga wana Yesu akɔtaki, ye mpe akɔti. Mwasi wana na masumu oyo bamonaki mwasi na ndumba, nani ayebaki ke mwasi ya ndumba wana masumu nde makolimbisama, bakoteya ye? Suka ya moto oyebi te. Bandeko, ebele na bato bakɔta na bavi ya bato sans koyeba moto. Okomona moto azonyokwama, me po otuka moto wana, ifo oluka nanu vie oyo moto wana azovivre, yo vivre, oyeba nanu moto wana esika awuti, famille awuti, mboka awuti. Yo soki owutaki na mboka wana, yo okoyeba keno te ndeko oyo aza na raison. Kotukaka moto pamba te, kotyolaka moto pamba te, oyo oyebi ye te, yo oyebi esika awuti te. Nakopesa exemple peut-être moto oyo, mwasi oyo amema zemi mpe abota, soki amoni ndeko ne mwasi aa na zemi, azosala bipale, azoboka basoi, aza konyokwama, azolela, mwasi wana akoyeba mpasi wana ezali nini, puisque ye amema zemi, ayebi makambo wana. So yo moto amema zemi te, yo okotuka moto wana: "Ah, mwasi osali te, eh? Ah, mwasi oyo mpenza, eh? Mwasi azolekisa, alingi alakisa nini?" Mpo yo amema zemi te, oyebi mpasi wana te. Me oyo amema zemi ayebi ntina na likambo wana. Nde mwana kata vie ya moto. Bavie ya bato ezalaka ndenge moko te. Ntango mosusu yo okoyebisa moto ke non, zala na kondima okobala, ya kondima okobota, zala na kondima okovoyage. Mais yo ozoloba zala kondima okovoyage, est ce que yo oyebi mpasi ya voyage? Soki oyebi mpasi ya voyage te, okoyeba ntina ya makambo wana te. Soki oyebi mpasi ya kobala te, ya kobota te, mpasi ya mosala te, mpasi soki ya kokolisa bana te, mpasi soki ya kosala nini, bandeko, okoki kotuka kotyola moto te. Eya na bato mosusu batukaka bato, kotyola bato, me ye likambo wana akoki yango te, asalele yango te, aleka mpe na nzela wana te. Me vie ya moto lobi oyo ayebi kaka Nzambe. Oyo bato bakanisaki keno bakobika te, bango moto babikaki. Bato oyo bakanisaki bato bapamwa te, bango moto bapambwamaki. Yango na se na mokili oyo, kozala juge te. Meme Bible elobi na biso, kojujaka te. Tala nde bomoi na yo. Moto ozojuge ye wana, yo oyebi vie na ye te, oyebi famille na bango te, bakoko na bango ndenge bazalaki te, oyebi ligne na bango te, yo oyebi te, yo ozomona kaka ye. Ya na bato mosusu bazotungisa, bazonyokwama parti ya nini? Ya mabe oyo bakoko na bango basala, ya mabe oyo bafamille na bango basala. Ndenge moko bato mosusu bazopambwama, bazozwa esengo na malamu oyo bakoko na bango basala, bandeko na bango basala. Yo okojuge moto lelo oyo ozomona lelo, estce oyebi vi na ye? Oyebi esika auti? Yo oyebi suka na ye? Moto akozala abandi na mobola, famille ya mobola, me Nzambe eloba atomboli ye mpe kombo na famille na bango etombwami. Moto mpe akozala abandi bozwi bozwi bozwi, lobi mpe akomi mobola ya solo. Yango omoni ete Nzambe aza na posa te ya bato oyo lelo kaka na Nzambe, Nzambe, Nzambe. Nzambe aza na posa ya moto oyo andimaka mabe na ye, andimaka ke ye azali moto, mpe andimaka ete Nzambe azali Nzambe mpe akotikala Nzambe. Yango kati na yo ndeko, esika yo ozali, omonaka bandoto mabe, bavision mabe, bitumbelaka yo butu moi, bato balobaka ni bazwaka ebele, yo ozozwa eloko moko te. Ndeko, talela Nzambe, mpo oyebi lobi te. Moyibi akɔtaki na paradis na suka ya vie na ye. Bato batiaka nde ba virgule, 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 mais moto atiaka point eza Nzambe. Ata na kati na stade, ntango bato babetaka, tokozala na ba grand joueur oyo soki ndenge nini, mais arbitre azalaka moto pamba nini, bakoyoka ye. Ndeko na biso moko ayemba, basiffle ezali ebele, bokozala na yango, bokosiffle, mais siffle oyo arbitre asiflaka eleki basiffle nyonso. Bino bokosiffle na bino kuna point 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 point, moko wana bajoueur bazokontinue kaka kojouer, bazokontinue kaka kojouer. Mais soki arbitre asifle kaka pe, ata kutu faute ezalaki te, soki asifle, batelemisi bale. Jamais mokonzi ya FIFA akoya koloba o te ndenge eza. Akozela soki mosali esili, match esili, bakoya koreproche, bakoya koloba. Me na ngonga wana ye moto aza mokonzi na makambo nyonso. Ndenge moko na kati na vie na yo, mpo na nini olandaka basifle ya bato ya mokili? Oyo aloba boye, mpo nani alobi ndenge wana? Oyo alobi, mpo nani alobi? Mpo nani mama alobi? Mpo nani papa alobi? Mpo nani ndeko alobi? Mpo nani mobali alobi, mwasi alobi? Yo ozolanda basifle ya bato ya mokili mpo na nini? Seigneur nani asifle te, me yo otondi na susi na mabaku na koyimayima kolela. Est-ce Seigneur moto asifle? Est-ce Seigneur moto alobi? Maloba oyo epesaka bomoi, epesaka kimia, epesaka solution, eza nde maloba na Yesu. Baloba ya bato mosusu balobaka balobaka eza bilobaloba, wana eza distraction, bazo distraire yo mpo yo ozonga nsima, obeta mabaku, oyimayima, okoka kobondela te. Olie ete yolanda maloba na Nzambe, maloba na Yesu. Yango omoni na kati na vino, soki omoni moto azotambolaka na kombo na bato, tia moto elembo, moto wana aza mpena pauvre, aza lokola mokufi. Moto aza na bozwi na kati na ye, ana ata ya kolanda makambo na bato te. Mozwi tozoloba eza bozwi kaka ya mbongo te, meme kimia ya solo. Soki omoni moto ayala nyonso kaka kombo ya bato na kati na ye, kokota na bavi ya bato, moto wana aza na kimia te, alalaka mpongi malamu te, na kati ne kimia eza te. Yo tala nde vi na yo, talela Yesu. Bato nyonso babikaki, botala babartime, banani, bato nyonso bazalaki kaka komona moto azalaki mabe, me na ngonga reconnaître Nzambe. Bartime kutu bazopekisa koloba te, koganga te, me ya eki mpiko na ndenge na ye abikaki. Bongo yo lelo soki oyoki likambo oyo, nayoki kuna boye, nayoki kuna boye, yo oyebi te ke eloko na Nzambe babundisaka yango kaka. Soki oza na elembo na Nzambe kati na yo, bakobundisa yo kaka. Soki omoni yo babundisaka yo te, batyolaka, yeba ke oza na elembo na Nzambe te. Tika bango basakola makambo malamu na ntina na yo. Oyo ye ndenge aza wana, namoni akobala ye ndenge wana, akosala boye, ye moko akosala boye. Tika bango balekisa ntango na bango, mpo ete mosala na bango yango wana, kimi eza te kati na bango. Me yo talela Nzambe, ndima Yesu. Kozala complexe te mpo na makambo na bato. Na oyo nyonso yo ozali, nyonso omiyebi, Nzambe azalaka na posa ya eloko moko: ndima ye na bomoi na yo. Po ete moto ye moko akokoka kobongwana te, moto ye moko akochange vie na ye te. Oyo azalaka na makoki ya kochange moto, kaka Yesu Masiya. Yango ete Nkolo apambola bino nyonso oyo bokolanda message oyo, bopartage yango mpe na bandeko nyonso, ete bayeba kolanda yango, bayeba ete bomoi ya moto, vie ya moto, lobi na moto eza na maboko na Nzambe. Oyo ozovivre lelo eza ya yo, oui, mais oyebi lobi te. Yango soki lelo oza na badeception, na kolela, na basusi, kokanisa te ke no vie no mobimi kotikala bongo te. Ndima Yesu, yebi ete lobi ye akosala makambo mosusu. Eza lokola mwasi na zemi, akozala na zemi 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 9 mois, sukasuka omona mpe mwana mpe abimi libumu.